Bonjour, bonjour les amis. Bonjour les amis d'Emilia. Lelo na Jesus na tebe moko ya sika. Merci pour na abonné nyonso. Merci pour na battu nyonso bazo partager, bazo aimer, bazo liker, bazo activer la cloche de notification. Bazo inviter yo ceux qui n'ont s'abonner te s'abonner na chaîne na ngai et ça la nga bien. Ceux qui liker, ceux qui s'abonner, puis ceux qui ont partagé. Lelo toye na thème moko ya sika. Nabi ke ko plaire mi ba maman parce que lelo to lobela ba femme mariée. Thème na biso sujet na biso les ali femme prenez soin de vos maris et de votre maison. Pourquoi lelo nazo lobela femme prenez soin de vos maisons et de votre mari. Et ça vraiment na baki na nani na page na kona na chaîne na ngai na kolobela la femme na kolobela ba femme mariée na kolobela la fiancée na kolobela prétendant na kolobela ba fille na kolobela no césar kolobela basi lelo na ngaki na partager na bino vraiment sujet o eza très important o biso basi belé to nyora kango to mona kango non eza vraiment important te ya kolobela ngo mais lelo nangaki na lobela bino vraiment parce que esunga ba jeune na biso ba jeune couple na biso ba erreur ebele bazo sala na ba couple na bango lelo tonga ko banda liboso kolobela nani mwasi faut koza soin ndaku na yo. Pourquoi ndaku na yo? Parce que ndaku ezali lié moko ya repos et sika moko mutu so kaza fatigué ta kana to kina misala o eza fatigué mo ye fatigué mais tant on na ndaku no saka na ide o lala o sala no so lingi po ndaku no zo kiti mo stress ndaku no zo peso kimia mais lelo to mona bandaku na biso surtout pour na ba jeune mariée ou bazwa na ko bota ba jeune maman soki lelo oboti kobota elongolaka salite elongolaka propriété ya mutu te kobota elongolaka organisation te kobota ekomisaka mutu pe salite te kobota ekomisaka mutu pe fazani footiste te parce que lelo tozomona ba jeune na biso bazobotaka babali mais omona mibali bakabwani omona mibali avandaka na ndaku te eloko mosusu erreur mosusu eza nini eza ke mwasi ntango akomi kobota aza susu ndenge azalaki te bien se biso toyebi ke so mwasi abota azongo asu ndenge azalaki te mais yango te elobi te soki mwasi oningi kobota fuka na komitikaka fuka na kosala kenda kuleza la salite soki bana bazosakana wana soki obongosa baje na bango te parce que oyo ezango ndako ya bana na kotikaka bongo okomona bakushe ya bana eza parpille okomona okoti na kati ya ndako ya motu mosusu soki omosula masuba ozotuna oyo eza wapi ke biso awa toza na baproduit ebele oyo okoki konettoye ndaku esesika moko ya bien nga na fréquentaka pe ndaku oyo eza na bana mais komona defo koti na ndako nozo mituna ese bana bazalaka o bazalaka te bana bazali mais propriété eza makasi propriété fo ezalaka toujours parce que ntango ndako eza salite ozopesaka réseau mpona bana baza bato oyo baye kokuta biso ne foto baneni nini ya kogere bango ndenge nini ya bakoedike bango mwana ntango aza moke bien sûr mwana ntango aza moke akoyeba eloko te mais yo nde mama nde okoyeba fo bakorange ndako parce que eza propre te okomona mwasi aza mutu oyo soki alamuki na ntongo avant asala nyonso abandaka liboso na kosokola soki asokoli abandi koere ndaku na ye okomona na poto awa bandako ebele ozokuta ozokasola biloko ya kolia okei na chambre même chose c'est pas bon ntango biso na poto bandako na biso te lokwa na afrique ozolamba biloko etikala nango na ndako te non solo etikalaka te mais biso awa na poko te toza systeme ya ndako na biso aza ba haute mais aza haute mais tolambi solo ezalaka kaka ozasala koeraka bandako na bino quand même tango olambi na tongo okoti mpepe ya sika kopesa raison hiver te maman
parce que tant va hiver ça m'a li c'est normal mais faut la fenêtre pour la bimisa nini solo ya lobby ocha sika to yo kana vraiment skawana to bon svanda kuna biso to za sou ya vanda kuna biso na poto biloko eza moins cher to na ba action to na ba nos ba tika ba produit moins cher mais ce que quand tu vas toilette musu sola masuba bien sûr la toilette mais ozo kango sola masuba ozo tuna et ces toilettes za ni ba parfum za la raté non au côté na toilette au côté na marché ndenge bo suma ka ba ni na make-up bo suma ka ba parfum à douche à toilette bo suma ba parfum na bino au limite moi au pena bo suma na sacrifier en gros que na 40 € na 20 € na 20 € na que soit parfait na la toilette na que soit parfait na la douche na que na ko soit parfait na ndako na que soit na ba produit na pona na bon sanda kuna ngai parce que quand on bon sanda kuna yo et ça ka pona yo te mais pour la éviter pe bazo na ndako ba la paix disposer parce que pour bazo errer soloana mais ce qui que ndako na yo ezaka ka solo biloko ndako na la douche toilette ko même ko lo baptiser ki to côté chambre no ko la ko erango te ba grand couteau olali kaka bongo okuta kaka ndako ka nwa désordre pour la nini tant ko bon sango ezate tout ça tant ba biloko mususu ba distraction tant mususu mona ka ko s'occuper na mwana eza normalité photos appela tant ko bongisa ba cuisine ça propre même ba cuisine où eza na biloko grave mais kaza na biloko belete mais et c'est quand même propre ça bien organisé. Et ça a bien organisé que est indispensable et déranger mon tout aux enfants dans l'andako. To bongi ça vraiment ma maman, to bongi ça ma fille na biso ma jeune maman. Bo ça la berre wana te, ça qui to côté. Bo suma bonisika bo suma na bité moi oh na poto bilamba et c'est dans la ngoti. Pour ceux qui ont suma ton ça na valise bilamba mais ndako no moko za salité, ozo za même nzungu akolambela. Comment expliquer que aux autres nzungu akola même za jina kitoko aux autres sana kitoko ko servir mobile dans la mesa aux autres même fourchette assis il y a bien pour nous servir mobile dans la mesa eza kitoko te moi si avant abana kumibongisa tout faut ata la pena ndako na ye au moins aux autres que suma ba jina kitoko mais ba drana ndako za ba drana bien te. Badron zomo suma badron kwa bana mbakola ila ona mbetu c'est pas bon mbetu na ya kola la frise la mbetu mo représentable mbetu mo propre et puis c'est pour ça kola parce que tant otani drap faut suma drap mo que puis c'est appeler kola la mbetu mais comment ba fi ba nani ba bana basi suma bala azoke suma drap lokola mutakola isilango bana mais za drap ya ye moko ye na mobali na ye mais akosuma drap moko akitoko te akosuma drap moko lokola ka somba na oka pesa normalité faut ko bonsa ndako eza bien pour na biso moko et bien pour na mbali na biso pe et loko suna ngol basiko ya mi balé si je na biso zali ko prendre soin mobali maman le ozo mona ba fille belo zo ganga bazolela na internet ba yibinga mobali basali nga boye mobali na ngake mobali na mama est-ce que tu na rappelle qu'on est pour s'embêter toi kini mobali soko bala ni mobali dira azande kuna oti mobali de azaya na oti mobali 3 ans aza papa na oti mobali 4 aza oncle na oti mobali aza mobali na yo faut ko zaka taya ko s'occuper na mobali na yo na ko ebisa mino loko moko secret moko moni basu bazo mona mibala bato baza basi moko ba mizaka ba arme nyonso bazaka ba arme nyonso arme na bango zaka nini balinga ko mitika te tango bani ko bota bana baza bato bana baza ba fruit ya bolingo tango bato mibale ba yoka ntobota eza normal mais bana bakoya ko remplacer que sika papa na bango te ba mame bele base bele basala ke wana tango aboti tango abali mobala sana mobali na ye ako s'occuper na ye 100% ako sala tout mais tango ka bana ko bota abosani mobali akomi na ye ya na mobali akomi na noko na ye non mobali azala ko la mwana mukie alors c'est nga ba chéraka tout le temps
Bibali balobaka te mais bazaka posa ba poser art wana. Yo mona mwasi abani ko bota asuki par sur mbali la été. Bazaka sur ta intimité ensemble te intimité la bango na bana bakomi ko kota ngo. Ils ont normalité. Moi ça malamu azaka moi ça organisé aibi ko ça planning na ye. Tant vous avez ça planning na ndako na yo bon zo temps na yo. A tozo sala. Et le but est qu'on pêche te pour s'occuper dans mbali na ote. Au moins la base nous na pour bala msabala wa semouli. Moi c'est mususu azolambela mbali azolamisa moi c'est mbali wa semouli. Moi si vous ta lambi na eka so mbali ah kene ko se servir na yo. Non. Faut présenter mon mbali na biloko akolia et ça très important. Biloko nyo sone matisaka e matisaka bolingo na moi si na mobali. Pour mobali va s'occuper bien. Akoza ta kota libanda te. Mibali mususu mona wuti musala azala posa vanda na ndako mais akoya kokuta mwasi nana bongusi ndako te chambre na mobala la keza propreté azaka ka wana na bana azaka ka na téléphone fixe azaka ka wana ko sur la téléphone ko sur la téléphone za mabete mais avant sur la téléphone faut ndako nous la propre pour muto sur la téléphone bité ko so ka bongi so pa o mona ke mwasi ndako mbala wuti musala azala posa kolia. Mais moi, c'est mon bal, comme elle a vu l'âme, c'est la normalité. C'est la normalité. Quand l'âme la cambale va boutou, c'est ça qui est au côté. Appétit, mon sous ses arèmes, sur 16h, 15h, mais ça pour s'aller à l'aïe. Moi, c'est moi, mon bal avant Nanda, moi, ça serait sa mobalité. Avec la cambale, ma soloté. Toloté? Non. Mon bal, c'est mon bal, nayo. Tous on attend tous arabes tant aux arabes tant molitolinga na sika izarani mkemi ko benga lo chez mkemi ko comme les testo et chez vous arabe o sani oh ce ko comme nda ko moko ba ko masu ba testo te boko ba su ba jeter mité tellement olobino kaka ah mbai na ngalinga ngai ah mbai na ngalinga ngai non c'est bon surtout biso ba femme surtout biso vraiment ba chrétien surtout ma bala la biso de faisons ba pour anini pour na manque de dialogue. Dialogue exacté, tellement au bali serviteur de Dieu, tellement au bali évangéliste, au bali apôtre, au bali prophète, et le but que au bali na yo nanda aux moi sa pasteur, aux moi c'est apôtre, yo qui ministère mbano même na katanda, mais c'est pas la normalité. Nanda kuna bino mi bale nzambe likwa zo mona bino c'est normal. Comment est-ce que nanda kuno so sera mobile loko nzambe moko non ozo mobile loko la ndenge azaka passe so makibasa nanda kuno mama tika no ko biso secret moko mibale ni bazane wana balinga atakutu asambela ka ndenge nini akoza toujours na poso kipeye kolobate ke no mbali musoso mona des fois asimba yenso kaka bible azo priaka yo ka sa priaka kwani pa mona ka osokipa na été des fois pas pour ça peut au solo pas solo peut bien au distrait quand même les loko moko bien au s'occuper na ye au soit temps na ye mais tellement yo au yebi ka sana déjà lingane ngada to biso na bolingo saka alléluia nous c'est pas ça amen non au cause la femme chrétienne. Si vous avez un na yo, oso qui prend un bal na yo, oso mi robe na mukuse, o la takananda, na mon bal na yo, et ce que l'on la Saint-Esprit, mais non, et l'on la Saint-Esprit, faut s'occuper de bal, mais bien sûr, tout ça passe toujours ça la tête, le roi passe à Bandumba, non, c'est ça qui m'a fait Bandumba té, parce que passe à Bandumba, la cara pour aller dans le bateau. Tant à Zumba bateau, à retirer le temps, pour enrôler l'Isaïo, pour voir si nous sommes à Zumba là, à coller l'Isaïo, faut aller l'Isaïo, on a ça signé. Il y a des gens qui ont prêt pour na azwa mobali na 100% à kende na ya ça pour ça mutema na ya. Aza kuna constater ce que Robert a ba police oté. A kola mu fa mobali no niveau moko emuto oza kutidete. Mais yo kolo mobali te ba mbala linga obosa no ko soki paraité. Moi si a servation mbali na mesate alo servi mbali na mesa basani bizarre basani moko zanga tina ba fourchette moko bizarre basani en Europe za moins cher mais moi ça que so maka basani moko zanga tina basani zanga déco obona moi ça zo na sani oka pembe aka sa ideni bazolia nini bazolia nini
Au moins moi ça sombi ça na pembe zanga esthétique. Asumba ça ni moko biza ba verre coup dans servir mobali verre moko biza. Azo tira mobali stand moko biza mobali kata moni stand de dégoûter. C'est pour ça qu'on lie sili. Hein? Mibali balinga tanga uti musala aye ayokuta ndaku na propre. Akolo banoti mama ina ko za papa banoti et puis c'est pour sa vanda azo atana ya repos akena chambre la moni chambre za propre amoni mbetu na eza bien amoni salon na eza bien akuti bana ni za propre akuti moi ce n'est pas za propre amoni moi ce n'est da sisne ko lamba avandi na ye mama yo mobali no comme ça ya na yo mobali no comme ça ya papa na bino mobali no comme ça no kono mibali bakola te mama mibali bakola ba bébé baza lokola ba bébé soki bano mwana tozwaka exemple moko facile mwana soki aza bébé akoyeba te kasubi mwana soki aza bébé akoyeba te kifona sokola fona ke sokola mibali baza bongo mibali balingaka ya basi bakari babondelaka bango mibali balingaka basi oyo basheraka bango balingaka basi basala bango bakado balingaka basi basala bango ke balingaka pe basi excusez balingaka pe mwasi oyo azobakali makamba bien balingaka pe mwasi oke azosolisa ye mpenza bien makambo bino moko ye makambo ebele azoloba elobi te ke soki oza chrétien olatela mobali nyonso coupe mokusa na ndako ti mama bosalaka baerreur wana botika na bino botika pourquoi bomonaka basere oyo baya kokwesaka baserviteur de Dieu na kati église etanso bango ezaka nini bayebi ke bapasi balingaka biloko wana bayebi ke baserviteur de balingaka biloko bayebi ke mibala ndako balingaka biloko biso tolataka siko soki oza mayele te mama bato bakolatela yo omunu mwasi na ndako ya libala amilatisaka liputa lokwa soki eloko nini ako ben non arrête lata coupe na yo ya mokusa oza mobali na yo eloko nini kogene yo osomi mwa robe no moko ya bien sexy ovandi osala mosala na ndako moni mwasi aza eloko moko nayebi te mwasi aza eloko moko oyo azopesa posa siko omona mwasi mosusu mobali soko amona apesaka ye posa te posa na sansi ke apesaka ye posa kovanda na ndako te soki aye na ndako azoka posaka ke mibali mosusu omona bakevanda na banganda mpo anini basi na bango bapesaka baposa kovanda na ndako te po mobali oyo abimaka ere nyonso lasi ke azosi retrouve te retrouvaille na ndako ne ezalaka te na ndako ne banostalgie ezalaka te yo bala na mobali obika mobali alingaka nga omivandisi na yo omilemisi na yo komi nozododo mama tika fongola miso bafi bofongola miso libala eza facile na sens ke soki oboyokani kaka soki okomprendre ke eloko moninga no alingaka o moninga eloko alingaka te mama esili lango oganye esika na yo moniko oganye nakoloba ndenge nini oganye ozwi trophée na yo moko basi tala bozwa so na mibali na bino omoni basi na Afrique bazaka près na mibali na biso soki yokanisaki nga na kosalela mobali na ngai eloko nakosokipela mobali na ngai te parce que naza fatigué je viens de travail nga nasalaka fo mobali akomprenaka nga mobali fa akomprenaka nga naza na temps mingi te mobali fa akomprenaka nga kingi nautaka mpe mosala na fatigue mama yo ozopesa mobali no fatigue no mosala ozomema ngo na ndako na yo mais non epe na basi mosusu basalaka na bango te baza na ndako me basokipaka na mibali na bango te ezala nini nango po mobali ntango abali yo elakisi ke aza na posa moni makambo papa mama na bango asalaki ye te ye aza na posa kuta yango na ndako na ye mobali alingaka mwasi oyo azalaka propre alingaka mwasi oyebi koloba alingaka mwasi oyo abondelaka ye alingaka mwasi oyo amikitisaka mpa na ye bozwa ta bino bosokipe na mibali na bino mama tokomi na temps moko mibali moni basi na Afrique bakomi kolinga bakomi kozwa mibali bakisi po soka linga normal bakolinga tazwe na kisa ngazwe na kisi esili mais kisi na esili mais alangu sie déjà siko kuita ke basanga oya kisi wana etikali elasa komi zoba mwasi na mobali na akomi zoba mobali na komi zoba na ye mais yo mwasi babali yo
oza ndako libala mama omikomisa no libala ndako yo moko mikomisa libala ba misusu ya te mbala bakomisa ba rideau ba moko mikomisa ba rideau bo mikomisa ba rideau na ba drap na ba coussin na ba mbeto na ba canapé bo mikomisa bino moko yo muto za na jeune obali mobali na moko azali mobali maka sala nini nango ezalaka nini bo mobali fafa na ndako na mwasi na ye mais eloko ni binisa mbali na yo fo sosola eloko ni binisa mbali no nyonso bozana no ba jeune mais mbala mona kamba kivana kana banganda mbala kenda ka banda kwa batu mbala ketambola kakizani et là ça se retrouver te masolono bet ça obet la mbali na yo mbali abimaka libana akenda kaka kovanda ka banda kwa batu akenda kaka kotambola banda kwa batu akivana kana banganda eloko ni ke ebimisa ka mbali no libana fo sosola eloko ni ebimisa ka mbali no fo mituna na eloko parce que tambo za ba copine ba copine mbali wana yo kapusa avanda kana parce que eloko ni ebimisa mbali no libana no vala mituna bonata hiver ne comme la couvre fou bon mi bali mso azo sika banda bazo mona kala kola makura baka couvre ve sili on mso azo sa kutu prière ba kuma dala été po bima na bango bazo ko ka couvre fete po bazo mona ndako de baza kana couvre fe kutu la ko zo kutu te basi mso akomisa ndako ma couvre fe mbali tanga zo ko nazo akoti na ndako akosa de na koti na couvre fe na koti na confinement banda kumseza confiné ba bes l'état le ba confiné banda ku te ba ko basi musu ba confiné banda ku na ba mais non mbali tango ayina ndako faut pese pour ça revanda faut pese pour ça kolala faut pese pour ça kolia faut pese pour ça makamnyoso mama soko wana okasaka ke non mbali nanga dala bakalanga je t'aime je l'aime c'est tout mama alinga biloko nyoso mona ka balinga kana te ko kaseto so mbali na asambelaka alinga biloko wana alinga biloko akala wana te non akolinga na ngome akolinga sa intention ko kene kotala ngoti mais la intention que amon a retrouver ka ngona ndako na ye ko kasate soki mbali na yo priaka mingi ke akolinga te ko s'occuper no bane je t'aime o bana mon amour o pese bisous non akolinga biloko no so ma ko ibisa o tela de yo mo sinde o formule o changer formule na yo ba fibo bukana te basa afriki baza prête soko za poso lela okipa sumbali na ote zoye yaya zoye noko zoye tout olela ka mkomsusu olela ka tango olela ka oya kotala émission o bana kubandela ngo boyo keloko nini o esali ke mbali na ngali muto mbali na ngabi male banda lelo bo changer formule ba fi bozana no ba jeune marié bo uto ba na calamité bo koti ba na ka bala ngo très jeune ce que tant koti très jeune ba moto ko sa wa mama mibimba miza sens te ba ba mo bala ko sa sama ka jeune mo mino jeune sa sama ka mama minaneni biso foto pesa ba tu posa moni moi si tan wa bali faut pesa ka posa là c'est ko zali faut o atira ka ba tu vers yo ke o tire ba na vers libala là que ça on a marié on a jeune marié ozo pesa ba tu posa ko bala mais ce qui mo ozo pesa ba tu posa ko bala te oza exemplaire te o ka sa va que mutu sa ko bala pona yo mais non bobongi sa ba jeune bonana ba jeune bozo bala avant bozo divorcer pe avant boy beloko nini o eso sala ka divorce le zo kota na bala na biso eza manque attention mobala lingaka attention mobala lingaka ba chérir ye mobala lingaka mwasi ayena ndaku mwasa zo bana baloba ya bimalo ba sukali ko pesa mbali baloba mungwa te ko pesa baloba sukali po cycle na ekotaka ye sikra bolingo fe kotaka sika bolingo soke kote vandi mama esili mubali muso mona zana musala zo ka posa musala esila te azo mona ka lokola akoma ke ezonga kana ko kaka eloko ne sala mbali bon pona ndako no se retrouver te ndako na ye koma lokola kamoko ya kubuya ya banana ya ba pomba ke soki oza makasi te okokate non mbali mususu ka ke musazo aloka mutema moto po azonga ka po nini mwasi na ye abike mwasi so ka zona ndako niveau a shera ka ye ezo kimi se na musala ana poto ko se po farti so ke fo futa ndako
mobali musala na ndako azokanisaka mobali musala azokanisaka ndako na ye des fois que avandi même na musala azobaka mwasi na ngai oyo azosala ni motema de combien da bumbu azonga kaka mais mobali mosusu mwana aza na musala motema kuti ebetaka bumbu te motema ndenge oyeba kaka soki atalika ni 12 ans baye déjà abi photo tozonga otala 6 heures sino banda so musala mais mobali mosusu ka monika azala na 12 ans azoka mukanda loka ale akotaka na mota tourner ka azonga na ndako bobongisa ba mama bobongisa so bobongisi botika kolela ka wana muzolela ka oh mbali ba yibinga mbali ba salenga boy bobongisa ba fille tozala ba jeune ba jeune mama boboti kobota elongola muwa mbali na uti so ko ta mwasi moko organiser kanda kuna yo bien na le makambe belé mais la mélange ngo tout bozwa ka wana ona mélange wana bo pesa raison vraiment moi ça va là moi zarandini so que mbaya nanga ma ça la de 6h à 15h ou de 7h à 15 à 17h so que ça la 9h à 18h maman o sali musana ou la mkitongo moi ça va là moi la mkatongo sali musana itongo sali musana bongi sinda kuna alambi botika pe ko lambi la mbali babutu tu en Afrique te comme tu lamba na makade tu na courant 24h à 24h. Mais moi, basi mususu balamba kala 18 ans zo lambela mobali na sensité. Au moins mbali da lembi mobali uti musala enda ku 15 mais zo lia 20 heures. Normalité. Bobongisa vraiment maman bobongisa bo baba ko sa planning na bino bien na bi ke sa bino bien makasta bozo bongisa planning na bino opesa raison. Opesa raison moi si to za bana koloko si sa bolingo to pesa bolingo pa bana te. Bana ozobenga mon chouchou mon cœur maman mkola ko za cœur na ye akoyeba osusute akoyeba yo ko za mama na ye mais akolinga susute ke wana ngobondela ye wana po dazu mutu na ye ngobondela ka ye la même chose na biso mwasi bana ba pourquoi bana ta bala bakenda ba ma biso te ela sa ke ba ko tika ka biso kaka ba mba ke sala foyer na bango yango bo si pesa bolingo affection pa bana te non na bito bolinga bana bino to bolinga bana na bino mais boy ba ko séparer boy ba ko ça va part de choses pour bible de bi chaque chose à son temps ta ko occuper bana ezali ta ko delebi kumbana na yo ayaka 15h 16h na ndako 18h on s'occupe la bana banda tongo titan do comme déjà 15h faut aussi libérer pe ozupe tano mi bongisi tango mo bongisi pe mama mbali pa on a posa na OK on s'occupe pe na ye o servir o solisaye mais comment la moi musu mbala ye chéri sala ka semu na zo s'occuper la bana nano awo na zo wonza nanu kingandi na zo wonza nanu boy mais non mbala na posa to expliquer biloko no swana baba mama na biso na Afrique wana ko s'occuper na biso nyonso na ndako mais so papa ba ye abwakisi openza abwakisi za ta posa kutu ko yo kote azo s'occuper na mbali na ye mais biso le to komi ko bebisa to zo s'occuper na mbali te mobali na ka ba ne ka jeter le bas jour anniversaire mais non bobe ndo bana jeter mais chaque jour ça la bien tant on mobali na je t'aime chérie je t'aime mobali zo ke musala OK puis na otika na porte oui c'est papa OK bien on est sa bonne journée on peut se moi bisous ça la bien et ça la bien té na kosi et ça la bien bobongisa et ça la bien ma casse ba maman ngai ça la bien mobali ozo ya mfana mbali ngo za na soda mona kata ndaku non moi ça la ka dou moi ça la ka dou moi ça la dou aza maboko pe moi ça la ka pete tant on se mbali azo sanda la pete bobongisa vraiment bo travailler sur tendresse na ko bo travailler sur tendresse na douceur bo travailler sur bilo qu'on est au sala vraiment bien et le but est so ko za au moi ça musali na nzambe o s'occuper sur mbali na te non mama bo tika bilo kwana to bosa naka bo ba fio ba yaka na idée ko tomber ko fait tomber ba Jezabel ba yaka na église ba yaka na idée ko fait tomber mibali na mibali na bino parce que bino na boza misute ko zoka miso ko mona makamusu ko mona ngote mais ba ko ba yaka na double miso ko mona makamusu miso ko mona makamusu bon ça vraiment comme ba sunga bino voilà to kuta na prochaine vidéo va conseil na biso peut-être toujours ma séance na biso ya cuisine voilà tini vous s'abonner vous s'abonner vous liker vous partager vous activer ba cloche à notification pour recevoir
tout le temps ba notification sur la vidéo à site la cuisine. Pourquoi pas ba conseil? On a bisibino merci. Et puis la bisibino ba gros bisous la bino botika la bien. Na yebi ke ba conseil ezo kota na moni ke na zama osunga bino pe na moni ke nyonso ezala bien so toni ko sola to bon saka nga na yebi na mingi te. O na moke na yebi yango nazo apprendre na bino bo sala eza pe obligé bozwa nyonso te conseil bazwaka oya bien o mabe osali no boki na poubelle zama osunga bino wana bisibino ba bonne journée bonne journée wana tokutani na prochaine vidéo. Bye bye.